Concept Touch TV deux fois te mikolo eza biso euh, mokolo eza biso boulot mpena nde evandi makambo awa kua mpo ngai nalekaka awa papa chéri alekaka awa makambo to papa chéri elekaka awa euh, bonosala boulot me bokomaki te omoni libuka ya mobola etambola mwa bandako ebele ebele libuka mokonzi ya mwana ya patron eyalaka na kati ya lopango ebimaka te mpo soki ebimi sentinelle mpe alongwe mosala. Biso makanisaka kitoko, tobombaka yango, makambo mabe tosalaka yango, toyebi yango. Oza na baactivité na yo commerciale, yaka tokolekisa yango, tokolobela yango, mokili koyeba mpe kosala mbongo. Musicien mpo okosa koya chanter, koyemba trop kikoso, owumelaka trop, toyebi te soki osalaka nini, soki savon toyembaka. Yaka awa, leka bayeba yo, yemba, palola, sala tu ebele bakosala succès. Aiguille ya montre, aiguille ya seconde ayebanaka te. Na montre, aiguille eyebanaka ya minute na heure, 15 heures 20 minutes, 15 heures 20 minutes 30 secondes. Soki moto apesi yo, seka abongisa bamontre. Awa nde masolo eza Concept Touch TV. Mpo nga nalekaka, oyo olekaka wapi? Awa ta topitie yo, toswani so na ebandeli, na suka tokoyamba yo. Moni okabelesa ketch, bakotana na kanda na ndako nde na suka nango bayambanaka. Kobanga no polémique na biso te, yaka ya bien, ya koswana te, ya komanke bato te. Concept Touch TV, concept ya solo yango totiango nde na TV ya tobenga Concept Touch TV. Voilà quoi.